Désormais, bolanda biso awa. Ito monene 3W. Le Nazaréen. Bolanda biso awa. Tobi basantu awa. Basantu ya kuna esute awa. Tobi basantu kuna te. Pour confusion ça. Bali basantu bolanda biso wapi. Maoka te basantu bolanda biso wapi. Awa. La 3W. Le Nazaréen. Akotika tifa tifite o. Bongo bana le Nazaréen. Totika kolode. Nzambe na bon moi a pambola bande ko occasion ya kolandaka maso ya ainsi dit l'esprit d'une manière d'une autre biso bokolanda biso na kati ya site monene www.lenazaréen.com tika nzambe ya ainsi dit l'esprit ayebana ko pambola bino parce que nzambe ya solo na temps ya biso ezali d'ainsi de l'esprit. Nzambe ya solo na temps biso tozali ya Congo, le tout puissant ya Congo. Yende nzambe ya mokili, nzambe ya mokili mobimba bakosa genuye li na bien aimé na kati ya ainsi de l'esprit totalisaka lolenge nini mokonzi ya bato, mokonzi ya milimo baka. Oyo tolobaka que Dieu est esprit, que ce qui l'adore esprit et en vérité. Toyebisaka bino ke moko nzela basali na ye aloba ete invoque-moi je t'annoncerai de grandes choses, des choses cachées que tu ne connais pas. Que bato ba ye na mokili oyo biso tozali ba ye kolinga mokili ndenge pondo oyo moto mosusu tunye olinga kolia nini pondo mosusu ngolo mosusu mungusu alingaka ba poso ya ngombe balingaka biloko nzambe akelame ye moko nzambe bato bazolinga yete moto aye na mokili azalaki moto pamba akomi moto monene nzambe akomi ennemi na ye bosolo ennemi na ye bikelemo nzambe binemi na ye basali na nzambe binemi na ye vérité ennemi na ye mais azolinga mokili ya nzambe nde toyebisi mpe bino ke lokola mokili eza ya nzambe ata boponi mabe moto na mission na ye œuvre de Dieu ekosalema vérité na nzambe ekote ya malaka parce que mokili oyo ezali ya nzambe. Alors lelo na kati mission na biso tozangisaka te koyebisa bino ke monene na vie ya moto ezali soki okokisi te mission nzambe atindaki yo awa na se na mabele. Nzambe akelaki mabele amonaki yango kitoko nde apesaki yango na mwana ya moto nekela na ye pour que moto abongisa mabele na nzambe afin que nzambe akumisamaka na nzela ya misala ya bato. Mon frère ma est-ce yo makambo salaka epesaka nzambe lokumu soki salaka epesaka nzambe lokumu te yo makambo salaka epesaka lokumu epaya. Est-ce que oyebi ke na kati ya moto toza na moto toza pe na moto molimo oyebi ke molimo na yo ezali par nzambe kati na yo yango moto akoyi kozala ke kosala maye mosika aye pene ya bato bazoyeba te ke pa pasteur auta na ye kobo auta ye kolango ata azwi micro aza kokweyisa bato ebi na kati na ye na parti oyo bonzambe tsa ya conscience oyeba ke nasali mbeba nasali likambo songolo. C'est pourquoi na kati ya mission dit l'esprit to lamusaka bino du jour au jour pour que moto na moto azala prudent to yaka pona ko orienter bino na nzela ko expliquer bino signe ba songe ba vision ba langage ba événement afin que moto na moto azala orienté vers les droits chemins. Oyo to komi ba faux prophète ba sali na nzambe ya lolenge nyonso ebele ya côté belé ya moyibi ebele ba escroc ebele nde to ye ko annoncer bino ke nzambe alobelaka moto nyonso na sine ba songe ba vision ma be nyonso ya liboso ya moto okomona ngo na nzela ndoto esengo nyonso ya liboso ya moto parcours ya vie ya moto étape ya vie nyonso ko banda ko passer nkolo ya ka kotalisa bino na basine na yango biso toza kozwa temps ya ko expliquer bino basine son pour que mbeba ekomela yo te olobake Seigneur pona nini osali ngai boye. Alors lelo tokolobela nini na kati ya message na biso lelo thème na biso ezali agenda caché, c'est-à-dire que agenda caché
ezali lokola tolobaka na intercession tolobaka ke ezali ne oyo ebombi makambo, agenda caché, c'est-à-dire carnet oyo ebombi makambo. Ndenge Bible oyo bozali komona ebomba makambo, Bible oyo eza na makambo. Soki okangi yango na kati ya pochette na yango okomona lokola eloko eza te, mais soki bafongoli yango na baponami na batindami ya Nzambe bato molimo ya solo babandi kuexplike okomona basekret ebombani na kati ya livre oyo. Lelo tozolobela likambo etali agenda caché, biloko oyo ebombana. Tozana bagenda caché ebele na kati ya sena moi, lokola motema ya moto ezali agenda caché, makanisi ya moto ezali agenda caché, c'est-à-dire motema ya moto ebombaka makambo. Ata moto aza ami na yo, mwasi mobali na yo, patron to mwana musala na yo, to garde na yo, akozala na makambo susu contraire na ya yo, okotikala koyeba yango te, amwe ye moko afongola yo, ou bien esprit supérieur, Saint-Esprit, ayeba na ko révéler yo likambo ezali na kati ya moto. Alors na kotalisa bino likambo ya agenda caché, souci na biso ezali ke moto na moto azala prudent tango azali kotambola na se na moi. Parce que bato bazali koboya kocha confiance na Nzambe pona kocha confiance mingi epai ya bato. Nzoka bato na mokili tomona na mokili oyo mutu abandi société na ye, abengi bato ya misala na ye, alobi tozali kosala société, abandi ko flatter bango, koyebisa bango maloba kitoko, na kosalela bino boye, na kofutaka bino boye, na kosala boye pona bino. Deke société ezomata okomona moto wana abwakisi bato ya liboso, ale na mbongo na bango, ale na mutoki na bango. Nyonso wana pona nini? Parce que bato yo tiba bandai kokende, bachaki na bango confiance epai ya moto sans ko découvrir agenda na ye, sans koyeba nini eza na kati ya agenda na ye oyo tozali kobenga agenda caché. Na kozanga koyeba biloko ebombana na kati ya mitema ya bato, na kozanga koyeba lokola ndeko moko, ndeko wana société na ye etambola kaka na stage, ye engagaka na ye bato te, akokosa bino ke na engage yo nzoka stage, bomona wapi na société stage ya 6 mois, stage ya 1 année, mutu asala kaka stage. Méthode na ye kaka ya ko rouler bato, ya kolia motoke ya bato, ezalaka koza na essai technique, oza na essai technique, soki comme moment ya ko engager, il faut luka longola yo azui bato mosusu ya essai technique, ya ye société tambola kaka na essai technique. Orto talisa ki bino na émission moko akila faute oyo peto ko talisa bino yo yango lisusu ba conséquence oyo elandaka bato nyonso oyo bazana kosala mabe awa na sena moi. Agenda caché na kozanga koyeba makambo moto abombeli yo, na kozanga koyeba makambo ennemi abombeli yo, nde bato bazokufa avangonga na bango, nde bato bazali ko rate makambo ebele, nde bato bazali ko tambola na apparence. Tokutana na baka wana ebele, okoyoka onde ko mwasi moko akufi na ndako libala, bokolandela amonaki kaka libanda bolingo oyo mobali alakisaki ye liloba liboso ayebisaki ke na lingi yo ya koleka ngai na monoko ya babeli, ye amoni yango nzoka mobali yango azalai moto ya misala mabe, ba moyen na ye ezalaka ya misala mabe, asakrifiyaka bato ake koboma mwasi parce que mwasi ayebaki te nini oyo ebombanaki na kati ya mobali. C'est-à-dire que bon mutu ya mutu ebombaka makambo ebele na kati ya mutu. Mutu akoki kokana na koboma yo, na kochela yo poison, yo koyeba te. Yango boyoka makomi moko ezali koloba ke nyonso engengaka ezalaka wolo te. Ikamu na biso ezali agenda caché. Lokola Nzambe alinga biso tango akeli mutu, Nzambe alingaka te mutu akufa, bikela muna ye ebeba, nde akende koyebisa biso na Jérémie 33:3. Invoque-moi, je te répondrai, je t'annoncerai des grandes choses, des choses cachées que tu ne connais pas. C'est-à-dire, mutu azana relation tena Nzambe oya kela ya tinda émission na sena moi. Mutu azana un bon guide spirituel te azana ye ya kokufa. Ata azama yele na classe, ata azana sagesse, mais azana ye ya kokufa. Ata azali gosto, ata azana ye kitoko, aza asi ya kufa. Parce que grande partie ya vie oyo simama na molimo yaza na sécurité na yangote. Alors Nzambe mutu ayebaka bato parce que ye mutu akela bato ayebi mutu ya koleka yango zomona Jésus Christ tango aye afana ba yekoli na ye bazali kolia mapa nzoka Jida mote Messi ebebaki
Judas si a créé agenda caché na ye comment akoteka Yesu. Mbala moko Yesu aza kobimisa ngo na révélation ko yebisa ba disciple na ye ke moko kati na bino akoteka ngai. Tala Jésus Christ ayebi. Yesu na tango Judas azali koya na agenda caché na ye kopesa Yesu mbote, Yesu azopesa ye ke na nzela ya mbote ozali koteka mwana ya moto. Ndeko na ngai keba kotambola kate bitambola tambola kosalaka makambo bisala sala te kosigner bangagement na mutu te na bisala sala mais lukana no yeba mutu tolingi totambola na ye. Alors nzambe na bolingo na ye ezala mutu wana sambelaka te soki danger zoyela ye na butu komona yango. Job alobi, il parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Ce qui problème ezali koyela yo, esprit de mort, accident, n'importe quel problème, na bolingo nzambe okomona ngo na ndoto. Mais lokola ndoto atalisaka ngo d'une manière d'une autre, il faut kanga mana ba explicateur pour que ba expliquer yo. Nous mona te que na kati ya agenda caché spirituel, Pharaon alotaki nzala en Égypte. Kaka na kati ya système mystique ya bonzambe, ezalaki na Joseph moko ayaki ko expliquer ye bayebaki na kolonga o ezalaki nzala. Alors soki lelo zotambola olobi ke nchaso eza ya ngai, Afrika eza ya ngai, moto akosima nga azali te keba na moto molimo ata azali mwana 2 ans, mais soki alekio na molimo yebake alekio na makasi. Toyokana makomi na nzambe ezali koloba nini. Naza na mukanda ya Jérémie chapitre 17 nazwi verset 9 na bandi muke na 5 après na kozwa 9. Ainsi parle l'Éternel. Obiso tolobaka ainsi dit l'Esprit. Awa balobi ainsi parle l'Éternel. Oyo elobi nzambe. Maudit soit l'homme qui se confie dans l'homme. Nkolo azoloba kebila kelma belanda moto yo azokanga mana moto. Mais est-ce que nzambe aboyi ke bato bacha confiance na moto te? Non. Parce que kaka na mukanda ya Chronique 20:20, Bible ezoloba ke confiez-vous aux hommes de Dieu pour que vous réussissiez. À la parole de Dieu pour que vous soyez affirmés. Aboyi bato bakanga mana bato. Le problème ya nzambe zali lukana no yeba moto zo kanga mana ye. Aza escroc to moto normal. Parce que ceux qui azali escroc okolali saye na chambre na yo lobi okotikele confiance o se déplacer yo kokuta azubi loko nyonso ya ndako même na lase na yo ya sapatu azu yango akenango parce que oyeba kite moto nini ozolalisa pe moto nini ozali kotambola na ye même ba membre ya famille même ba petit frère même ba petite sœur il faut oyeba eta kati ya moto ana zote ya bino te bokene ko panza ba famille o na église ona ba panza ba famille ko yebe tadam awa toza na code ya molimo, c'est-à-dire que toza na yo toliaka na yo mais avant na signer engagement na zala sûr que oza yangai na koki ko livrer ba secret na ngai pa na yo e bongi mokili ya molimo et annoncer quelque chose parce que alobi ke bila kilma belanda moto akanga makana moto pona nini. Parce que alobi qui prend la chair pour son appui et qui détourne son cœur de l'Éternel. C'est-à-dire que ocheli kia na mobali ke mobali ya kobala ngai mais kende na campus otuna bana basi oyo ya ngambo ya nzinga livulu ya mbanzalemba bazwa charge ya bana campus ebele kolesa bango bafufu kopesa bango biloko ebele mais dès que moto azosil sake luka mwasi ya ekolo na bango ya monoko mboko na bango yo lobi na sala makambo ebele okombo okene ba prière mais soki oyebaki avant que mwana mobali azana kokosa ngai je pense que lingai ko sala likambo zali ko sala te donc moto aza responsable ya mabe ko komela ye na malamu ko komela ye parce que la Bible dit c'est que non aura semé il les moissonnera. Alors nzambe ya lobaka alobaka pona kotalisa biso makambo ko ya lobi kotalisa biso kati ya moto enfin que toyeba na kobonga souci na ngeza li to regretter te même bandeko bo sala ka expérience na kati ya mboka lokola Congo moment ya vote ndenge peuple congolais bakenda ko voter na confiance nyonso na 2006 ba candidat nyonso bazali na 2006 eza na présidence na députation partout au monde ndenge bakendo voter bango bandeko na biso ya ba parti politique ba palu ba IDPS bo monete confiance oyo bazela ba candidat net bandeko na biso bandeko na nge bele bazali na palu ba yipsanga ke dès que kana palu tozozwa pouvoir Congo ebongi bazwaki pouvoir botala état ya Congo c'est-à-dire ba yeba kité kati ya mokili yango eza ndenge nini ba député yango tozopesa voix eza ndenge nini député azwi voix ake ya bongi mwasi na ya bongi mwana na ye atindie na poto yo moto pesa ki voix otikali kaka kobenga kaye président du jour au jour nde biso ainsi dit l'esprit to boyi biloko wana tozana besoin mutu tokopesa responsabilité tozala sûr ke kokende oya kei
tozo se retrouver biso nyonso mais bakode ya pamba biso toboyi yango nde nazote ya bino agenda caché moto aza na makambo oyo abombaka kati na ye makambo wana soki oyebi yango te ekodétruire yo ngai ya bato te soki bokanga bible ezoloba ke maudit soit l'homme qui se confie à l'homme. Nani atinda yo che likia na moto wana yo kangama na ye. Nani atinda yo kumisaka moto wana ke lobi akosala lobo. Bosuki na ye moto wana wapi. Agenda caché. Bino bomona kate ba konje Afrique. Ba konje Afrique bazalaka na ba agenda caché. Agenda caché, c'est-à-dire quoi? Dès qu'avant na pouvoir yo ke lengi ya miel. Dès qu'amoni elengi ya pouvoir, elengi ya miel, bazo sécuriser ye, akita mata. Vitesse à bas cortège, bon monde va les gars kolonga na pouvoir. C'est comme moment ya kolonga, il faut pas créer les cambo. Comme moment kolonga, il faut pas créer les cambo. Ma cambo malamu e bon il va sala bien avant. Ba koya ko sala bino na 2 secondes ici là pour bon monde ke baza malamu. Or na ba konza ba pays développé, asala malamu asala mabeso ngonga ne ekoki okokende. Atoza na ba agenda caché na yo, okoyeba na kokende. Awa na zotala sabino les agenda caché. Mukolo musu na kote na kati ya taxi, ndeko moko ya soda azobenga mwana mwasi moko na telefone. Allo, ma chérie, mina lingi yo, ozopesanga pasi boyi pona nini? Natikala kaka na yo, vraiment ngai soki na bali yo te, vraiment ngai moyen te. Abandi ko chai litoy ya lokuta flatter. Tinde ko mwasi ayipsa lobi bon, na lingi yo kasi, na sepeli na yo. Tango bakati telefone, azoyepsa biso, alobi akomona makambo yo, ngai na kosala ye. Tala soda mebita ko chaye epé na libumwe na yebite ya kobete masasi na matoyi eloko akaniye, c'est-à-dire ndeko mobali alinga mwasi alinga te après akaniye a utiliser ba méthode nyonso tokutana ndeko mwasi mosusu aye poto bondela alipa pasteur na linga ki ndeko mobali moko tolingani lokola zalaki ndumba mingi toboyani akeinga pe na kei nzoka ndeko mobali bisika akendaki yake kozwa sida akani kaka fona pesa mwasi wana tozalaki na ye oyo toboyanaki mais po apesa ye asali nini asombeli RAV4 aya bengi o nazo salo kado ya RAV4 dès que mwana mwasi amonaki motuka asepeli bolingo ezongi 3-4 jours apesi RAV4 na saki ya sida kansaka oza na RAV4 na yo na saki ya sida na yo do ata ozo rouler na automatique ozoba ke ndambo maladie na ngeza koto mikolo nanga ezali ya kokonte après 3 mois de combat la benga lui il faut salir sa test ya sida albi oh mais comment ozotinda ngaboy de comment ça ke salir sa test ya sida ba yebso na sida akoya lobi osalinga boye pona nini confiance oboza kopesa na bato mokili baza mabe na lobi te ke to boyi to kopesa confiance na bato te mais to kopesa confiance na bato nini otoza sûr ke azana nzambe kan nzambe ya koloba te o ba pasteur pe ba kosaki biso kana maloba na ba prophétie lokuta to che confiance to confier pa na bango ozu mwasi no tiki pa na yeke pa pasteur landelanga mwasi atiko sente ye libala ekofi to confiance o tozo pesa c'est-à-dire que tant on a lali mokili molimo ezolobelanga ke ya solo Papa Charles azaya nzambe ya solo moto nazopesa voix nanga lokola député azaya nzambe. C'est pourquoi ce qui ezalaki ka ngai na ndambo mayele nkolo apesa ngai o bato baye tozo recruter ba soda boko recruter ba soda ka boite ndenge to mona kawa o tozo recruter ba soda ba policier tal même assassin ko boma peuple congolais bozo recruter ye boyebi eta dame na yete non na biso bata molimo soki aye na poser quelques questions na koyeba ye na yebi ke oya ko batela mboka na koyebe ta spirituel na ye nzamba tinda ye pour quelle mission mususu tozong sa ya ko koma soda te mais bozo recruter ka ba soda ka ndenge wana mususu akana ne mutu alinga koma soda zo ba grade pour que sala mutu wana mabe bozo recruter ba soda to ko tinda ka bateke ya koma médecin to tinda koma magistrat to tinda sala boy non mokila bonzambe po mokila bonzambe kabola makabo c'est-à-dire mutu na mutu azana likabo na ye alors na Congo pe na Kinshasa lokola bato bayebi makabo na bango te bomonte ke mutu nyonso ata benga mate po atanga sala université il faut ka kende sala université pour prouver bato ke nazwa diplôme ya licence or likabo na ye na diplôme ya licence ezana traité okomo nazwa diplôme ya licence azo souder ma bende na coin au monde que likabo na ezali ko souder ma bende c'est problème azone ata brevet na ye na NPP malexi na no temps donc problème na biso ezali agenda caché omiyeba bato nazo tambola na bango po lobi olela teke patron yo mais yo tala ndeko na ngai même ne lobela mutu okoyeba ke patron aza ya mabe
biso to travaille na ba pasteur na kati ya mboko biso to beteli bino makamto kuta nango na ba pasteur no so ina lebi bolobo ba pasteur ayine mutu lokwa bolinga vérité te na mona na Congo so mutu akufi oh mutu azalaki bien mutu azalaki bien mais mon peso akufi to ko ya peto lobi ke ministre azalaki ya fort asali biso boy to lobi pe bo filmer bino ka so mutu akufi musicien azalaki bien mais bon mona ba musicien to zaka ba musicien moki na obino benga ba chrétien bazala pe na ba comportement moko bazo coincer bat na bango bat bazo longwa bazo potana awa mais so ka musicien wana akufi azalaki bien azalaki boy bobanga ke bembe wana elamukela bino ou bien bobanga ka nini non faut to lobaka vérité ke tal moto te akufi azali motema mabedo akekutu bien pour nombre abata motema mabe il va pe quand même bon monte que musée tango akufi bat nyos balelaki par rapport ya ba œuvre naï mais ça na ba konzi mususu pe akufi bato esali bango pe elokote je pense que soit comme na niveau wana déjà na bon moto boy moto oloba na bon sa janda caché na ngai po mokolo na kozala te bato bayeba na ko regretter ngai ndiko na ngai maudit soit celui qui se confie à l'homme le kola bato babebi si mingi de nkolo alingi lisote bato bacha confiance na ba cha confiance na nzambe nde ya kolakisa yo moto yokoki kochela confiance nde na koyebisa ba jeune garçon ke kokende kolinga jeune fille te poza métis suki lala sans que yo oyeba ete nakuta na jeune fille moko na kat na ye azalaki na ba démon c'est-à-dire sirène alors batindie pour ba mati grade na monde atenem il faut boma 80 jeunes garçons na tango ye to kuta na ye a expliquer nga makambo na yipsi fana na quelque part na bonde la na confirmer biloko zolo ba soki za ya solo to ya lokuta tango ke ko vanda frère moko aye pena jeune fille wana ko ye bate wa azali bandu cha ilitoi siko ta bandu cha ilitoi mona moso na yoke limawa ayipsi boke sola na pasteur na papa Charles albi oh ngana ulingo tinda ngana pasteur alinga makambo na albi okende ko solola tango ya yipsi nga lobi tala ser wana zoti nange pana yo ngana zolinga ye alobi azana 80 demo katna pasteur na ko lingeli soste okendo linga ye na ba demo wana aboma yo asi aboma 15 abakisa nayo osomona ke ignorance to tambola kalokola ba vaincre ngana yebisa bino ke ndeko na yo akoki kozala pe motamboka mosusu mais spirituellement azande konayo bande kono propre ba nuire yo mais moto mosusu aide yo wana ezalaka biloko bon nzambe bongisaka ndenge Joseph abongisaki Egypte maintenant kende lombangu parce que ngonga oyo ya Certifani ezalaka ngonga moko ya mbangu na ibita benda ka moyi boy pona nini Bible zoloba na 9 le cœur est tortué par-dessus tout et il est méchant qui peut le connaître bon soka agenda caché le vrai agenda caché za motema ya mutu le cœur de l'homme est tortué motema mutu eza mabe qui peut le connaître mitema ba député mabe qui peut le connaître mitema ba konzi na Afrique mabe ya ba soda mabe qui peut le connaître omona soda zui arme boke ni kotaki ngasani ba sodo ya kotaki ngasani ba uzo kotela ndeko nanga mikolo soda zui arme akekota na ndako wa mutu ndako wa civil azo souffrir lokola ye akoti abotele biloko andako azui biloko ya ba mesus bazo beta na ba masasi soda basoda bayeba te bato bazana mbongo na bango po akende ko kuta na ye na arme ayebse ke pesa nga pe para mbongo na ngai est-ce que para mbongo na bino ezalaka na pep le cœur de l'homme c'est-à-dire motema ya moto l'église belé bozomono pa pasteur azana église on a boma bato un sacrifice bat ndeko tonda bat bazotonda mais bino bozomona ka église pourquoi le cœur de l'homme est tortué mais pour nzambe a révéler yo ezaka na nzela ya ndoto ya sin na nzela ya vision donc révélation des maître ya clé ya vie ya moto so tambola sans révélation ozotambola ko le bembe mais bembe yango aza ya côté la révélation le cœur de l'homme tika na lakso eloko moko Caïn na Abel bazala mama moko tata moko yo kondima ke mwana ya mama moko tata moko bakoboma yo kondima ke mwana tata moko mama moko bakokufana non mais Caïn na agenda caché ya mabe c'est-à-dire na yebisi bino mokilo kabana na deux parties ba agenda caché ya bien ba agenda caché ya mabe monsieur bomona kana ba meeting bazo sala pendant ba campagne bino bomona te ba meeting elega na mboko pendant ba campagne chaque candidat ko yana meeting na ina ko sala boy dès que ba ko zo pouvoir pio yango papa moko bon eza pe bien moi eza prudence papa wana ka soki bobengi yaka to sa na oke na ngai te na na goke na ngai te
nga pona sala fona zalaka président. On dirait ayeba déjà que ba système ndenge zalaka so kotika okoka na yo. Omo to komisa bazwa bavoi belé député ke Q na Egypte malobe changer. Oya bandolo ba malobe yango ezalaka ndeke mboye oyo yampeshaka mboko ebonga. Alors mobali ya tembe ewane ko za émission zo ya mobali ya tembe na Congo minito eza les sources de batbo comme ça diamant mbongo ebele batnyos babwaka non ya ko bongisa Congo mobali ya tembe ko bongisa de gauche à droite yende mobali ya tembe oyo za lokumu kat na yedo motema ya mutu Abel na kayemba kepa ya nzambe nzamba se Abel aboyo frand ya kaye mais nzambe si kaye na koyamba pa ofrand na yo mais kaya lo bikoma ngai ko sala bo do fo ezala ndeko nanga motembe ngai botala janda caché lo bina ndeko nanga tokende bilanga tokesala bilanga na ko peso ba pai na ko peso ba avocat Abel lo bingana linga masangu mais Abel loko bengi révélation de pourquoi Abel azanaki esprit ya discernement ya ko comprendre wuti na longi est-ce mutazo lokata salanga mabe yaya tokende ya bengi yaya mais kuna nzoka zalaki ennemi assassin et ateli boso azimo panga abomiye como Jésus Christ banane babomiye si bande konaye boki mbang banane babomiye si bande konaye c'est-à-dire le de l'homme est torturé ezana moto mosusu akozala kana yo omoni ata biso bandenge tote ya kaboyi bakozi mpe batike baote politique ekani yo bakani yo balukeli yo mpe baluki yo pasto kozwa te mo aposto boy nzoka bazoluka yo le cœur de l'homme mokili oyo ya bato elimbisaka te bomona te bakonja mokili soki olobi soit tocritique ye soit tofingi ya kobenda yo aye apesi yo poste ayebi place akokwense yo wasambwisa yo na miso ya bato donc lelo tozotalisa bino les agendas cachés politique eza na baagenda caché ya makama be eza kuna na kati na mwa bolamu moke po bazoluka baformule nini bakoaplike lisusu soit po bazala soit po banuire bino alors il faut moto na moto azala mpe agenda caché oyo biso tokopréparer to rouler mabe en fait que tout imposer malamu sur tous les plans agenda caché bozomona te ke Joseph tanga zwi bandoto na ye a expliquer na bandeko na ye bandeko na agenda caché na bango na mitema na bango bakani tokosale mabe soki te un jour akobonga nzoka kobonga oya bando bonga ezali pona intérêt na bango nini yango ndeko na bino asali yo bolingaka yete nini yango pasteur asali bino bolingaka yete nini yango ba agenda caché bokomona bato mosusu bayekaka pene na yo o tosala boy toko proposer boy nzoka batindi ye nzoka na sima makambo azo proposer yo azoluka salela yo likambo moko ya mabe okomona mwana mwasi mosusu aye olie mobali alinga mwasi ya bandi ko chayo litoi nzoka batindi ye kaka po basalo quelque chose ezale na ndeko mobali moko na mwasi na ye babando yoka na ensemble akotinda mwasi na ye bima na mototel bima na mototel soki abimi ye tango koya ale abengi mwasi ni yo na moni osalibo ti mwasi na kosala neta zotubela ona bima na mototel akefunda na leta bakangi bato wana ale bato wana bakokatela bamba mbongo ebele mbongo wana renforcer moto wana commerce mais yo komona kaka na lingaki moto nzoka batindaki ye po ayeba na kosala yo mabe siko biso tozwi mokano tolapi ndai ekoya ya koyebisa bino vérité ke bagarde na yo baza na agenda caché contre yo bakonzi na bino baza na agenda caché contre mabele na bino bavoisin na bino baza na agenda caché contre bino c'est-à-dire batata na bino na bana na bino baza na agenda caché contre bino bapasteur na bino baza na agenda caché contre bino yango ndeko na ngai likambo na biso lelo ezalaki agenda caché ozotambola ndenge nini po agenda caché ya mabe ekomela yo te mais vrai secret invoque l'Éternel pour que à l'action ba grande chose ba chose cachée c'est-à-dire ça ne biloko mabe bazo se préparer contre yo contre Congo contre le botana yo il faut qu'à intervention ya nzambe il faut zalana le bon Dieu pour kangama na mosala nzambe moko ya bien tika le bon Dieu nzambe c'est dit l'esprit on a bien qu'à l'esprit créateur de ma vie l'esprit vivant l'esprit tout puissant l'esprit présent
ayeba na kozala na bino, ayeba na kopambola bino, pe oyo akozala na mato ya koyoka, ayeba na koyoka. Topesi bandeko nyonso bolandi biso mbote partout de gauche à droite. Topesi pe Désormais, bolanda biso awa. Ito monene www.lenazaréen. Bolanda biso awa. Tobi basantu awa. Basantu ya kuna esute awa. Tobi basantu kuna te pour confusion eza. Bali basantu bolanda biso wapi. Na okate basantu la na biso wapi awa. Na www.lenazaréen. Akotika tifa tifite o. Bongo bana le Nazaréen.